5 personnes totali bango toseki mais toyebiseki bango soki botelemela marche botelemela 37 ans de pouvoir 37 ans élite po tozwa nde pouvoir topesa bino teke na bakoki yango te tolobi o Félix o bobenga béton biso tolobi ti mokolo yesu akozonga nde bokozwa pouvoir wana soko boye kati ya braza otokende kaka na wendi somba javel eza yango 50 fois pomelo bomba mabe o babengaka bitakura na IDPS soki oyebi bitakura te na IDPS oyebani te ye wana nde kombo na ngai eza mawana eri wana eza sino oyo banomanga awa nakwaka cri bomba oyo banomenga bitakura tellement esali gaz moyen nakwaka yango eza te na lobi tokende nango kaka ntina so alobi kombo na ye papa mawana eri bomba mabe lelo akobomba te akobimisa mona mboka tobetanga lisolo ya marche enfin marche esalema bolobaki tour bingo akombata bolobaki marche esalema te mais bolie mpe mona mboka marche esalema. Merci mama journaliste tozongisi merci na bandeko nyonso bazolanda biso nayebisi bino eloko ya liboso oyo boyebi bitakura soki oyebi na IDPS te oyebani te lelo tosala président oyo baobenga Fati Béton bokoma place wana bitakura aparticipa apui na ye nde esala président Félix Antoine Tshisekedi akomi place wana lelo nalobaki bandeko ya CLC oyo balobi mpona marche nalobi te marche eza ya bango te marche nde eza ya lamuka boyokaki ndenge nalelaki na mikolo ezalaki mpo nayebisa bino natelemeke mutu azofinanse Moïse mutu azosala kampagne nango eza Père Numi omonaki Père Numi ayokaki na mosika ademissione na lamuka mpo na koloba ke ayebeki son toyebisaki soki boza tembe tobanda kotangela bino moko ayebaki liwa ya katumba mwaki ademissione na lamuka ezaki marche ya CLCT ezaki marche ya lamuka totelemelaki basango nabaki soki eza ya CNC basango soki baza makasi babima na nzela bakokutanga biso bitakura amobilize IDPS tokota baeglise catholique tokolia bakommunion basango bayokaki pa kuna place azalaki na Vatican atangele bango bawangani nde bato alamuka bango moko babimisaki mutu lelo oyo bomoni résultat ya marche sango moko te azalaki na marche bayokaki biso mpo bamonaki IDPS tokopakola buzoba te tellement totelemi mpo na pouvoir na biso lisi likolo ya lisi basango balobi soki tomeki na marche oyo bakopanda biso baeglise sango moko abimaki te totali tolobi lamuka baye kokomprendre ke IDPS ye nde mokolo ya marche neti aza te omoni marche wana esalamaki te ekomi marche ya campagne ya babanderole 5 personnes totali bango toseki mais toyebiseki bango soki botelemela marche botelemela 37 ans de pouvoir 37 ans élite po tozwa nde pouvoir topesa bino teke na bakoki yango te tolobi o Félix
oyo bobenga béton biso tolobi ti mokolo yesu akozonga nde bokozwa pouvoir wana soki oboye kati ya braza otokende kaka na wendi somba javel eza yango 50 francs pomelo papa bomba mabe ndenge ezokota kaka lamu tala kaka marche eke lamu mais mama na marche wana yo monaki basango bazalaki wana yango tozoyebisa basango deja bayokaki napesaka président na biso jama kabumi na cg na biso kabuya napesaka bango makasi abetaka bango sera marche ntango tobanda kosala yango balobi ose kufi biso basango bato tobimisa bato abeta bango 50-50 kabuya abeti bango soki bosali erreur toza na nzela azalaki na raison yango résulté monani donc idps nde moto banda kobimisa bato bakoki eloko te basango bato mpe batali bapakola biso bazongi na nzela topesi bino épreuve omona pape azokita na le 25 azokita mpo abenda bango lisusu mato abende bango na mosika mpo azonga nde abenda bango mato le 25 toza ne awa toza mpe moko ya oyo tobenga ve matete mwasi nazoya mwasi ya trompe le 25 aza na kisasa donc ezali ya koyinda. Ok, merci beaucoup mwana mboka. Mokulu na ngai ya mibale ezali tolingi toyeba lisolo ya kini bopeto elobamaki kini bopeto elobami bisika biso mais tolingi toyeba kini bopeto wana esuki kaka le 19 to mosala ya kini bopeto ezokontinue. Ah, merci beaucoup. Pour la Kin Bopeto et continuer petit mon président Fati à Jésus à Rosomande à PC pouvoir. Donc Kin Bopeto ezali biso moko tozande commission na Kin Bopeto. Totel lango ndenge nini tokokende na osikoti na su. Biso tobi président de la République ndongo loba Kin Bopeto to peso lunguni. Mais tolobi tolosa lisusu propriété oyo ezalaki kala service ya assainissement kocontrôle mapango na batoilette na kati ya mapango donc nyonso wana tozongela yango tozolandela propriété soki toilette eza bien te bandeko na nga donc bapesi oyo ya liboso bayebisi yo bongisa toilette no bongisa lipango soki obongisi yango te amande donc tolobi tokosala yango neti Congo ezonga kitoko yango ezolakisa eza Fati aza na bokoni yango omonaki ye moko ayaki olanse yango ayebisi gouverneur abi ndenge oza ya gouverneur ya pochi te mais gouverneur sollicité peuple congolais boza ensemble mpona Congo ekoma bopeto mpona Kini bopeto ekoma bopeto mbongo wana ya financement ya salo ya oyo bozwaka na wawenzi finance mpe bacongolais bazwa mpe misala batia propriété na kati ya ville ya Kisii. Mais mon approche koyeba kokoma na kini na belle kokoma na toujours na kini na poubelle oyo toyeba chercha stabilité chercha propriété sur la qualité. Ah, kini bopeto ebandi est poubelle ekolungwa na mboka salité ekolungwa to ekokontinue kaka. Bon, mpona salité ekelongwa donc semaine oyo bokitisa wa micro bokomona biloko oyo bakolanse déjà na baplace bakotia wa poubelle eketambo omoni aliboso na biso ya permanence bapusi bato mpona nini biso moko tolobi toza baexemplaire fo tobanda yango bapusi bato donc samedi wana ntango bazotia wa poubelle wana na banzela mituka mpe ezoleka mpona kozwa matiti oyo babimisaki na semaine mpona kokende bwaka yango sikoyo liboso na yo soki ose propre te bakolekaka bayebisi yo mama awa ndenge eza awa amandi nango eza ya boye mpona propriété soki obimisi matiti na yo bakosengwa amandi te bafuti amandi te donc eza bango leta abimisi mituka batie matiti babwaki soki osali yango te bafuti amandi mama donc Congo ekokoma elengi donc bandeko nde tokomesana propriété wana te
tokomona yango kilo nde bamoni classe ofelaire bamisusu baomona yango kilo nzo eza avantage mpona biso population mais ntango basenya bazwi salaire nde bayokoma siko eza bien oyo mpe ekezaka kaka bongo omona yango kilo mais ntango bakota na elengi nango omona eza elengi mpona sante na biso moko maladi ebandama ya yo lobi ke no chasse ezomologo komakina na bele nga na kolandela soki namonika naye kolika mwana mboka mpona na ngai ezali namoni basoda bazosepela basoda baza miseto basoda baza na sai moko ya koleka tozoyeba te bazosepela nini qu'est-ce qui se passe na basoda oh mais basoda baosepela président ntango asalaki nini na ye alobaki nini na discours na ye première fois asali yango ntango aosala passation de pouvoir alobaki akosala amélioration ya basalaire nyonso donc ntango abimi abandi ya baprofesseur sikoyo akoti ya basoda yango basoda bazosepela sikoyo ezokamwisa bango nanu avote budget te oyo bayembela biso ava salaire na bino ebonga po budget mais sikoyo azosala ozalaki na 200 ozwi 300 ozalaki na 300 ozwi 400 azopesa yango mpo na nini atali soda nde abatelaka bien ya population sikoyo bien population wana fo banda odérange population te mpona na matisa bango akosuka kaka wana te akobongisa mpe na baprime na bango na biloko bazwaka ya kolia ne sikoyo omona kala mingi te basoda banda kosala badéclaration na bamédia okoya kocomprendre atiki basoda baza ya mutu te basoda baza nde ya mboka baza ya mutu te oyo te ya président faci te azobongisa bango mpo soda azwa responsabilité nini na kati ya mboka aza nde ya mboka soki mboka eza bien te soda mpe kozala bien te soki soda eza bien seke mboka mpe ekezala bien biloko ya mike ekesalama te donc fo abongisa soda na niveau ndenge abandi kobongisa soda na éducation fo abongisa sikoyo na financement ntango okota na financement abongisi sikoyo na biloko ya mike omona soda na Congo akokoma à l'aise soda akokoma à l'aise wana mboka sikoyo awa babandi kokobongisela bango makambo bakrakasi wana basalaka nango wana kombuyaka bato kotika bato bambongo piske biloko wana ekosita mpe ekokontinueka po basalaka na ndenge na bango basekonta awa babandi deja kosita bango ekokontinueka kaka biloko wana ekosita bon merci mingi na question na mwana mboka fo bozalaka mpenza kama baide na bino ezopesa biso baliansi moko boye ntango tozopanza bandeko bazolanda yango bazwa courage ya koloba ke mboka na biso tozalaki na souffrance makasi mais fongola moko boye eye efongoli Congo mopepe moko ebandi okota lelo oyo président alansaki yango ntango alansaki yango alobi biloko wana nyonso ezosila mokie mais neti ezosila mokie kozala exemple biloko azoloba akozala exemple na biloko nyonso ya mike eza neti betage eza na Congo fo ye moko aza escalier abanda kolonga azolongola biloko ya misala mikolo eya bomona bapolisier babanda kosala misala na bango ndenge bakataka teleka ndenge basoda bazosala misala na bango na este obi na este mikolo oyo donc bazosokola bazoboma barebele bazokanga mpe kala mingi te bakotindela biso barebele mosusu bametre ya rebele bakosala prison awa donc ezolakisa masolo président azoyebisa bango eza siloka te nyonso wana biloko ya mike kakasele wana na kisasa awa ekesika mpo abetaki yango siloga ntango alansaki bopeto na bandali donc abetaki yango mpe kala mingi te neti akobongisela bango salaire bakobanga mama nani alingaka vi na ye ekóma na danger donc akosepela mpo vi ekómi na pete ekómi na lese ye moko asepeli nango soki asali danger sikoyo bakokanga ye akolekte Joseph Kabila azolinga afonga na pouvoir
akendaki kopema alingi azongela lisusu to eza te mama akendaki kopema te alongwaki PPRD ne bato bazosala bakanga Joseph Kabila biso tolobi batika mese Joseph Kabila avanda na ndako ya Mali alia biloko ya bambala ndenge azolia yango me nazokamwa aza président babengi ye sénateur en vie aza distance na politique bango moko bato basala baloi biso te peuple congolais botanga baloi oyo mese Joseph asala na article 148 elobini akoki ozonga na pouvoir te aza président sénateur en vie donc akovanda te na sénateur na kiti ya sénat kovanda te mpo na nini kosala biloko boye PPRD nayebisi bino soki bolingi avantage ya président oyo azalaki président Kabila oyo tobenge lelo mese Kabila avanda na kimia botika biloko wana po bino moko bato bosalaki loi zwa nanu makambo ya ekole po tokoki kobeta yango te tozonge po tolakisa bango na article 43 bango moko balobi classe eza ofele mais basalaki yango te mpo nani bazalaki na bonne foi te bonne volonté te mama mese Kabila tuni bango biloko nyonso président Félix aosala Antoine Tshisekedi aza président ya mese Kabila sikoyo ntango atuni bango nga nakokaki kosala yango te ye asali yango na mécanisme nini babi te biso wana toyebi te donc bazalaki na motema mabe aloba yango na discours ne ngai na nsima na ngai naozanga 15 personnes oyo nde bakoki oede ngai aza na mbongo aza na nyonso mais mpo na nini asalaki yango to banda koboya bango nde bato bamemie na erreur bakonduire ye na erreur balingi ozongisa lisusu aza président ya PPRD papa mpo na nini komema mutu kobete basete boye botika ye mais soki bosali yango shadar bino bato bozoluka liwa ya mese Kabila po président Félix alobi première fois sa passation de pouvoir na Congo tosali na élection tozwi mboka na munduki te mboka tozwi na biso biloko nyonso tolimbisa alimbisi siko ndenge nini bino bozolinga kolimbisa te bozwaka mibeko oyo bino bosalaki bozotiango potopoto omoni ngulu babomaka ye po ye moko azangaka koprotege na biloko oyo akoki olia azozwa potopoto azosaka na yango lisusu yango nde babomaka ye botika biloko wana mese Kabila botika ye avanda kimia ndenge asali passation de pouvoir akendeki ovanda bozozwa kilo bozongise na circuit politique eketika kosalama te président ya PPRD te yo secrétaire ya PPRD sala mosala mese Kabila afanda na ye soki boza na posa ya Congo mama akozonga te tala IDPS eyebi politique baliaka nango mpe balalaka nango bakokosa biso te bozwa lwa na bula toosalela moto asalango na mese Kabila pana mese Kabila ye azalaki président banani basalaki yango kaka bato oyo bazotinda lelo baza baprofesseur baétudia batuna kutu baprofesseur wana na bacour mais bino biloko bozotangisa biso yango bozosala na mese Kabila te bapesa réponse boti oyo biso tozoluka baintérêt na biso ya mboka mais batika mese Kabila ndenge arezonaka kosalisa élection na mboka oyo ngai nafelisaka ye makasi mpo na nini adefaka mbongo ya motu te azwi mbongo mboka nde asali élection président na biso Félix Antoine Tshisekedi abenge wi aza partenaire raison apengaka ye mpo na mbongo adefaka ya motu te azwi mbongo mboka asali élection lelo bakomona yango mpasi mpo na nini bon moi de la fin na ngai nalobi omoni Congo ndenge ekomi biso nyonso prière ensemble erezonga lisusu ya mibale oyebi ya mibale na oyo sango papa nde moto oyo sango le 25 na marti peka donc na bato lamuka na FCC
tokoza yango biso tozoyebisa bango toza na biso uni toboyi tribalisme tobomaki yango déjà Bitakwira idepesi abomaki tribalisme sikoyo bozolinga bozongisa tribalisme nde lamuka omoni te bao basalaki na Genève bakoka te bakoka korespire yango te mpo na nini babandaki mabe Moïse ya koyebisa bango tobimisa fili opposition tosala opposition républicaine baboyaki mais ntango Bemba aye kocomprendre aza na retard Moïse déjà asombi ba misisa mais bakoyokana kaka te yango nazoyebisa bango bandeko mpona président oyo natengaka kaka prière ebele pouvoir oyo eza mpona président Félix président Félix aza président ya mboka mais pouvoir eza ya peuple congolais oyo comprendre touti wapi tozokende mpe wapi protection nyonso président azomemela biso libanda eza mpona yo peuple congolais soki ocomprendre président fo abimaka bavoyage mpo peuple congolais ozwa nde réussite na kati ya mboka lelo oyo eloko koyebisa bino eza te ntango nyonso bolingaka bozwa mpe information ya bien na idps bolukaka Bitakwira idps ye numéro neza plus 243 85 44 97 72 7 nasu plus 243 85 44 97 72 7 nasu 81 35 13 888 81 35 13 888 wana soko obenginga okozonga na WhatsApp okozonga na nyonso tu okoyoka ba information bien mais réponse nazopesa botika kaka motema mabe tozala ini mpona président oyo alingi biso banda azwa pouvoir nana apema te. Ok, merci beaucoup. Et là, nous sommes à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Je dis un grand merci à tous nos partenaires, un grand merci à tous nos abonnés et un grand merci à toute l'équipe technique de Locason TV, de l'UDPS. Je salue Jessica Zico, ma consoeur. Je salue mon président Delphé KTD et tous les diasporas au Baza partout dans le monde. Maman Yolande Touba, je te salue de loin, maman. Maman Angèle, la Virginie, Bote na maman. La Pessi, Bote na Balakino, Locason TV. Bon, Balimaka, Bino, bon, Balimaka, Chamana, Tolingi, Bino, Mingi, commentaire na Bino, remarque na Bino, et ça la Kabiso, Malam, ou ça la Kabiso, Nia. Et je vous dis merci et bye bye.